Bonjour, c'est moi Gilmas. Ndenge na lobaki na obeta moi tour moko bwana il. Makambo na zo sala mikolo ya ntoka je gradier bo aza toujours à mes côtés. En tout cas, liberté d'expression au toza komona na niveau ya Congo eza neti ya ko disparaître vraiment. Eko matina mwasi ya YouTubez baka babanda kokangae akotaka boloko pona makambo ya boye. En tout cas, eza regrettable mingi. Eza regrettable makasi komona. Na Congo toza ko vivre kaka neti ba primitif, toza ko continuer ko vivre neti batu ya Moyen Âge. Ekoma na niveau batu mutu neti fali pupa abanda ko kangisa YouTubers. Alobeli makambo na ye ya privé. Tuka ezalaka te. Mpona ngai ezalaka te. Asali abeti poto, abeti mabe. Lelo batu bakomi ko approcher mutu neti lokola fali. Batu baza ko approcher fali. Tala batu baza pembeni na ye. Mutu lokola mida. Asa approcher pembeni ya fali abanda kolobela fali. Po basolola nini? Mutu neti Marie Laure apusa na pena pembeni ya fali po basolola nini? Trésor kanza na niveau ya Chine tukwa na pesi oba salamu ya tro le boss de boss bana Australie bino moko boebi na ningaka bino ya tro mboka na biso eza kotambola mabe fali mutu oyo aza swa diza international ki se permet quand même ya kozala na vie privé na ye. Biso batu toza libanda, fali pe aza libanda, aza na France, aza ko vivre na France, atake résida permanent. Ayebi mibeko ya mboka ndenge ezalaka. Ayebi koma ba star, ba homme public, ba figure public, ba se comportaka. Ba finga makamakasi. Bazalaka critiquer parce que baza ba éducateur ya masse. Fali soki oza éducateur ya masse. Soki batu balobeli makamono négatif, c'est parce que okemo panzi. Lelo soki batu baza koloba ki non, en tout cas nazo kitisa mungongo pona talakaka. Naza na place moko boye, faut pas makelele ya trop. Soki lelo batu baom public bakomi kokanga kotia batu na boloko po baza kolakisa mabe na bango eza vraiment déplorable. Mutu na charisme ya fali soit disant ye akipakate asala makambo ya boye eza erere munene. Lelo oyo batu ebele batelemi bakobanda kosala ba émission na français na anglais pona ko dénoncer ba comportement ba musicien na biso. Je pense que yango ko salisa ba musicien na biso ya nini ya ba carrière internationale ba comprendre que liberté d'expression existe aka bango baza ba banani ba homme public baza na droit ya kosala ba erreur te ba erreur oyo fali ya sali eza ba erreur ya manque ya nini ya garde-fou aza na manque ya ba banani ba communicateur aza na manque ya ya communication aza na manque ya entourage oyo baebi ko traiter biloko ya boye. Soki akangisi mutu neti saratola par exemple po alobeli makambo ya zemi ya mwasi na ye na public, au premier il faut ko tuna makambo yango ebimaki na public ndenge nini. Nani mutu amemi ba probleme nyoso na réseaux sociaux? Soki lelo mutu na mutu akomi kozua azwa pari na ye alobela, ce n'est pas eza faute ya mutu te. Soki lelo batu bakomi kosacharner contre ba chroniqueur ke bazolia sima ya fali, mais c'est normal parce que c'est ça le travail des chroniqueurs, des analystes. Akozwa maloba apanzi yango, akozwa information apanzi asali analyse na marque na ye. Musicien, soit homme public, soit bazako lobela e di bien ou di mal, ça fait promotion na ye. Seule chose où est désavantagé fallait pour pas
ezaki asalir kombo parce que ezaki mutu oyo azali kopesa bato éducation azali koloba ye aza kopesa bato leçon morale ye azalaki bien ye azalaki sain il n'a jamais fait du mal aza penza kutu kutu ange aza sali par rapport à kokobaye na bato parce que nini il est donné une leçon baozi bashwabisa bato makambo yakofinga eza ezalaki tricage te soki botali ba image ezalaki tricage te alobaki yango simplement bazali kotuna mituna azongisi ne mituna ke ba makambo wana akabaka te akolobela pe ye te soit disant bacommunicateur ya fali baloba boye mutu nyonso oyo akozwa parole wana adevelope yango analyse yango na marque na ye pourquoi akota boloko soki vraiment a analyse makambo kene pe analobi ke nana kecha pe akabaka te ce totali makambo ya ba Marie Laure faso baza kofinga nani oyo Nicki Menga soki ozwi maloba wana osali contre défense mabe na yo eza wapi soki lelo ba Karine Mokonzi balobi nana kecha pe aza bon aza bon aza bien soki mutu azwi contre attaque wana alobi no aza bone te ba defo na ye yangoyo mabe eza wapi c'est ça l'analyse c'est ça de so de critique mais soki lelo bobandi kofinga bobandi kokotisa bato na boloko mpona makambo wana mais fo koyeba boza kokangisa banani mpe wapi soki lelo bolingi bokangisa bato boza kofanda na France nana ketchup aza na France fali pupa aza na France bokanga bato baza na France nana défi yango wana bokanga bato baza na France et puis bokanga bato oyo baza na Belgique bao baza kosala même chose ba contre attaque na ba contre campagne bao baza botia bango pe na boloko bokanga pe bao baza na ba Allemagne wana sika na kondima bino parce que un homme public musicien nyonso bakritikaka ye yo olingi bakritike yo te okende kokangisa mutu aza na Congo esika baloi ezosala te esika baloi eza na ampleur te esika baloi eza a place te wana eza injustice fali ojouir na injustice munene eloko ya mokeboye ekoki konwire carriere na yo enwire carriere na yo mpe oregrete vi na yo mobimba oregrete mpenza vi na yo ti nga eza yoka mwa video ya moke nazosala parce que esika naza ba interdire makelele po tala kaka ba situation sanitaire ya mikolo oyo yango nazosala mwa nyonso nakitisa mongongo toza kosolola mais moyo eza kobeta donc naza na bato toujours soki botali na nsima toza kokende toza kotambola eza na kati ya bato wana mais yango kote ya nsima kuna bapekisi donc bato bebele baza na mituka na bango balingi te bato batikala kotoo nga nasengaki kamwa permission na ye kolia epuis nasalaka mwa analyse na nga ya moke oyo mais en tout cas nakosukela awa nakozala na nga molai te tozane na systeme ya kodefendre saratola efo babimisai na prison faute eza ya ye te asali analyse neti bato nyonso bazosala bakosala baanalyse na bango mpe namoni mpe mabe nabi mpenza eloko ya grave te fali alingi alakisaka ye aza ye mais mpo na ngai ifaut kodenonse babiloko ya boye ifaut kodenonse ba désordre banini ba harcelement ya boye oyo eza harcelement mpenza mpona epa ya mwana mwasi ifaut balibere ye au plus tôt possible soki te bato bakobanda kosala ba émission oyo ekozala bien te mpona image ya fali epupa en tout cas mpona ngai bokontinue bavideo eza video oyo ekozala molai botala ba image nazokende nazobaluka nazobeta koto nazongi mpe boye en tout cas check